Mbote na balanzi oya biso, balanzi ya biso, parce que pour ne pas dire balanzi oya ngai, balanzi émission tokomi wapi o bolanda biso partout na Congo, na yebi ki na mikili ya poto bolanda biso na nzela ya YouTube, na pesi bino sombote. Déjà to expliquer bino mbala ebele elongo na moninga na ngai Didier Kiku ko ngai amarula soki na sali déboulonnage te na nzela ya tokomi wapi émission tosalaka na Docteur Kabé o déjà boza komona pene na ngai Docteur Kabé temple du roi Salomon ndenge biso tobengaka ye pona oyo asalaka pona bana mboka. Alors na loba mingi te na pesi malobe pa ya Docteur Kabé mbote na yo temple du roi Salomon bandeko bazolanda biso lobi na mbote vraiment maison eza kitoko sans problème et loko na yebisaka bato zo marteau de secours zo sous marteau de secours bonga ezalaka ngondo obungi mikolo ebele temple na bungaki mamu ezalaki te na bandaki kosala ke ezalaki na banda nakendaki bongo mpona koyebisa bandeko na bino bazalaki toezaki bayebaki teke grand maison akozoka voilà c'est pour cela nde omonaki mikolo mwakimi ekotaki bazobenganga marula temple du roi Salomon ale esika eza esika wapi nazalaki na boseya nakendaki na kwasa problème eza nini mama malgré koya au grand maison na ye mpona ke koyebisa bandeko na ngai bamaladi moko wana ezalaka lipoma te tolobela vraiment tozo nalobelaka bandeko na ngai ebele balongola makanisi ke maladi wana ebomaka bato yaka na ndeko na yo oza en bonne santé voilà badétecte ke oza na cancéreuse zwa grand maison zwa ndeko na yo kotise na grand maison soki ke badétecte ke oza na problème tele ya hépatite tout type des hépatites ndeko ntango ozoyoka maloboloba eza lokuta mais tokutana mamu il faudrait na Thomas surtout batoma mama eloko ezoka mosanga eza nini tata wana alobi ke temple papa nasali mikolo ebele vraiment motema na ngai ezobeta kaka defo nasala témoignage mpona maladi oyo nabikisa bato mosusu papa wana ye wana ye moko azosenga témoignage po tokozwa batémoignage kala te nalukala mingi te papa auto traité depuis 2015 alobi ke vraiment nayoki eloko ya motema elobi ke nakende kobikisa bato mosusu tata oyo wana aye kopesa biso témoignage alobi ke non nzambe azosala atamboli biseka tu oyo biloko nyonso kote eloko te epai ya mindele oyo biso bango nde basulisa omoni eloko nayebisaka bino ngai nayebisa ngai moko nazalaka sire amarula nakoki kozala na yo boye ndeko moko ayebisaka ye oyebi makesene alutaka yo yesono mais bozwa makesene boya na ye nalakisa ye biloko ibundele moko mpe lisusu alobi boye omoni nani oyo Amos Lubaki oh Manix Kemolo batiaka yo tembo c'est ça batiaki tembo nalobi ke te oza na posa ya maladi ne nini na nzoto na yo temple nalingi obalisa ngai nabalisa yo ça va zela avant nalobi likambo oyo zwa marteau de secours zwa lisusu opération marteau de secours bana mibali na kote sepene na jardin de eseke mwana mobali akendaki kotela nde eseke masuba ebandaki jardin de temple solution wana eza bacode il faut bocomprendre yo papa so omoni ke mokoko so eza bakote kuna yaka na temple solution ezali mwana wana alobi boye vraiment médecin bapesaka nani ntaba apesaka médecin te soki alembusaka ya mpondo mais moto apesaka ye médecin depuis na botama c'est vrai alobi ke temple ezolekela ngai bapesi ngai ye médecin il faut baremercie yo ndeko na ngai soki baremercie yo epai ya ndeko na yo temple mofuta yede kasi temple tolobaka yango ntango nyonso tv ezali radio te tokende mwa moke na batémoignage bongo tozonga tolanda bandeko babiki na bamaladi ebele bacancer hépatite tout oyo boyebi maladi ya ndeke nyonso bozwa nao batémoignage bongo tozonga après en tout cas nalandaka Kabé Docteur Kabé na télévision ça c'est un de deux likambo oyo meminga na ya pa Docteur Kabé eza justement cas ya maladie oyo ebandaki kotumisanga na kati ya gorge
ebandaki kosalanga ndenge nini ezalaki kao ke soki nameli sui nazoka ondire mwa nzite moko totikala na kati ya gorge alors ebandaki koinquiété ka chaque fois nomela sui eloko wana esala lokola totikala na kati ya gorge alors ntango nayebaki te docteur Kabe azalaka docteur ya solo nalandaki mpe na basponge na télévision te nakendelo pa docteur Kabe natalisa nde nayaki pa docteur Kabe tosoya docteur Kabe aassuré nga te ye atraitaka ka wana eza ka ya cancer ya gorge ndenge esalaka wana soki natiki yango na nzoto na ngai te bakokanga nga respiration eza korétrécir gorge na ngai voi ya komela so donc voi ya kolia gorge ekokoma mokie epuis ekokozenga problème ya mort alors nazwa traitement ntango apesi nga première séance ya kisi ezalaki à peu près 2 litres nameli yango pendant 4 jours na sentir ke nini abandaki komela lisusu oyo eloko totikala eloko wana elongwe koto ezalaki kosalanga na mopanzi na droite ezongi sikoyo na se ya gorge na se mpenza ya kingo après nabandi kocontinue komela kisi na bandi nameli na sentir ke non ndenge bandi kotelema na se ya gorge ebandi kosila mais nabandi kokaloko ndenge mokosa moko moke ezosaso na meli soyo donc ka wana mwa mpeyaki na docteur Kabe aza sérieux azotraite yango comme il doit comme il se doit azotraite yango vraiment naye pa docteur Kabe po nzoto na ngai ezali kotumisa makasi na maladi nakendaki kosasa baexamen bakangi nga hépatite B nde naye komona docteur Kabe mpona traitement sikoyo ndeko ntango okomi awa na mpasi oyo ozalaki nango okomi na temple du roi Salomo nini esalemeli yo naye boye na bandi kisi ça fait une semaine na ndambu nde nayoki nzoto ekoma ozonga bapasi oyo na bandi oyoka na libunu ediminie esili vraiment nde nazwi déjà naloba guérison même si nazo continuer la traitement. Bonjour maman. Bonjour papa. Oui maman, kombo nani pe awa toza wapi? Ngai nazali mwasi ya papa Leta toyaki na ye awa, en tout cas ça ne va pas. Ah toza wapi? Awa tozali pa papa Kabe. Boyaki kosala kope nini? En tout cas toyaki mpona maladi parce que toyokaki azosala makasi. Awa nde papa nanga azwi lobiko. Papa banobela nini? Abandaki kobela motema ezovimba ye. Motema ezovimba ye, en tout cas tant toyaki awa tozwaki guérison mbala moko. Nga kombo nanga mama Esther Mukwa Walelo na uti Angola nabelaki makasi depuis février, le 10 février 2019 nazwaki maladi oyo ya sucre. Subitement na comprendre te nzoto baby nakomi kokonda nakomi squelette yango na yaki a na Kinshasa na tamboli bipai na bipai mais nazwaki guérison te na bebisi bambongo par-ci par-là na ba docteur kilikili ya ba tradi mais nazwaki nanga lobiko te yango na ye awa balakisi nga cousin nanga moko alobi kende kuna muninga nanga bikaki kuna basala na esika moko kende kuna pa docteur Kabe yango na yaki awa et pas docteur Kabe kutu nazaki na problème ti ya misu ezaki déjà mo flou misu nazaki komona bien te et puis tangu nazaki kuna ne bandeli wana misu ezokufa déjà na bité tika na tambola na bandi kotambola koluka bato basalisaka bato batradi par-ci par-là nakenda bakuna na kuta mon calibre baba papa ikingani papa songolo mais nazwaki lobiko te kutu tangu naomela bakisi na bango to ezomata se komata so na meli kisi na bango na okende boye kotalisa contrôle to olie kita ezomataka siko mama ntango yo okomi awa pa docteur Kabe nini esalemeli ntango nakomi awa na solo na docteur alobi oh ça c'est un petit problème ayebisi nga ndenge wana tosololi na ye ale nakomi kozwa traitement nakomi kozwa bakisi ntango kana bandi ozwa bakisi wana ale nakomi osala contrôle to ebandi okita malembe Kombo na ngai Papa Sele awa toza epa docteur Kabe na plasma Kabambar na Bokasa na Kinshasa. Papa Sele nini ememi yo awa epa docteur Kabe? nazalaki na problème ya tension komata na presse depuis 5 ans namelaka kisi ya mondele monaki batémoignage ndenge azobikisa bamaladi ebele na émission ya ndeko Eliezer tokomi wapi na ndeko Didier Kiku yango esengelaki nakita Kinshasa nameka mpe kotala guérison na ndenge ya baproduit na biso naturel koya kobikisa ngai na ye yango nakoti na kir epa docteur Kabe. Siko papa ntango ozwi kisi yango oyo oyelaki epa docteur Kabe nini esalemeli yo? Nazwi traitement ya 10 jours
tension ezalaki likolo nayaki na tension 16/10 lelo tension ekomi stabilisé par rapport na âge na nga ekomi na 13/9 donc eza déjà malamu. Tozali na Avenue Kabambari commune de Kinshasa. Epa nani mama? Epa Dr Kabe. Mama nini ememi yo awa epa Dr Kabe? Epa Dr Kabe oyo ememi ngai nazali kola na ye na télévision mpe nazali na maladi ezotumisanga makasi mpe nayei kaka premier jour nayaki mpe nazonga na ndako ale naoki changement makasi. Mama maladi nini yango ebanda kotondisa yo ebanda kosala yo nini ndenge nini? Nakoka kogumama te nakoka kotambola te epuis awa na libu na ngai ezovima yango wana nayaki pa docteur mwana nga mwasi azali kofana na Kapanga alobi mama mwana nga suka mama kende pa docteur Kabe. Siko ntango okomi awa epa Dr Kabe apesi yo nini? Docteur Kabe apesi ngai ka mai ya pamba nalingi na continue batraitement mosusu ka mai na bidon nde nayoki changement. Oyoki changement oyoki nini? Mukongo ndenge nazali kokoka kogumama te ndenge nazali komema eloko te mpo natambola longwa ati zikida nakoka te sikoyo nakomi kokoka. Ngai eloko etungisi ngai makasi oyo mpenza na telemeli na ndako na ngai nakomeli awa eza problème ya gorge ezasala ngai pasi makasi alo pasi makasi alors naleki na bahôpital ebele na bapartout nazozwa kivia te nde yango nakomaki awa. Ya solo mama ntango okomi awa bayebi soki ezali maladi nini? Bo ntango nakomi awa napesi explication epa docteur alobi non ndenge ozoyoka ndenge wana eza cancer ya gorge. Ntango okomi awa ayebi soki eza cancer ya gorge nini esalemeli yo asali mpe nini asalaki nini? Bon ntango nakomi docteur aprécise ke eza cancer ya gorge ayebisi ngai kaka mama azala na kondima parce que maladi wana biso wana centre na biso tozali kotraite yango mpe ezali kosila alinga mpe nazalaki na kondima nazalaki na confiance na epai ya docteur na bandi bala moko mpe traitement nde lelo namoni mpenza ke wi ya solo mpenza travers ya traitement oyo ngai nalandi nzambe asali. Ya solo mama sikoyo ozoyoka siko ndenge nini ezalaki ndenge nini mpe sikoyo ekomi ndenge nini? En tout cas nazalaki komona badouleur moko vraiment insupportable badouleur moko makasi. Alors lelo ka ndenge nde naza boye naza na esengo makasi parce que badouleur wana nyonso nga nazalaki koyoka. En tout cas nzambe likuwa azotala nga eza lisusu te. Nayaki na mobali na nga aza kobela otamboli na ye bonayeki kota mosala bayelekisanga te kende na Kabamba omona mpesa asala bakiti wana okuta wana basalisaka bien oza desi te nde nayaki nga moko na naye kotuna natali wi babisinga oke kaka lelo 2 jours ka mobali no ayoka bien toye koya na ye so tolali toyebaka moto akokufa kaka toye na ye samedi bapesi ye traitement toye kozonga en tout cas tolalaki te butu mobimba loko babisinga babi te ekosalaka bongo. Deuxième tour toye ya lundi banda azwakisi lundi ti lelo aza na ye bien. Nazali na vraimen motema nazali kotumisanga mingi nake kopital babingaka ezobima natamboli vraiment en tout cas todepense elongo na libota tokomi na suka toye awa batikali balasa biso. Soki ntango oye awa bamama na problème ya motema nini esalemeli yo awa? Soki nini esalemeli nga awa en tout cas ntango nayaki nazali vraimen kolela mpo nasukaki mais nzambe na bolingo na ye atie loboko likolo ya docteur na krist nazomela en tout cas siko mpenza changement ezali changement eza makasi. Azalaki na hernie discale, tension komata, estomac. Ebanda kosala ndenge nini hernie discale yango? Naza kokoka kotambola ta moke te lokolo nyonso kilo ya solo baza kosimba yo bien obanda otambola na nzete obie ndenge nga na bakoko ya solo yasimbi epai siko estomac ebanda kosala ndenge nini? Estomac mpe eza kosala ndenge bazopalola yango kuna na kati tension komata kaka 17 nazali na kimia te. Siko ntango yo oye awa nini esalemeli yo awa epa Dr Kabe? Awa nameli bakisi oyo Dr Kabe azopesa na bamassage oyo bazosala ngai nde epesi ngai kimia nakomi kotambola nga moko
lokolo kilo eza lisusu te mama telema nanu mpo hernie discale bato basotaka te telema nanu toyoka mpo maloba mosusu ozala ozopesa ngo mpona sentiment sote na totala bon nalandaki publicité moko mokolo moko ça fait mwa mikolo ebele ezalaki na radio mpe bapesaki numero ya telefone bayebisaki ngai na publicité wana ke docteur Kabe atretaka na bokoko makasi na se retrouvaki na maladie moko nazalaki nango juste infection pulmonaire nde yango nalekaki mpona luka moya ya kozwa soin na se renseigner mpe ntango nayaki nazwaki barenseignement nyonso nasombaki fiche mpe nabandaki traitement mais na mwa mikolo moke nde ka nabandaki namoni changement. Voilà, bauti wana kolanda ba témoignage kili kasi motuna moko yelinga i temple. Yebisa biso na niveau, ti na niveau nini yo oki ko soigner mutu aza na cancer. Ti na niveau nini? Merci maman. Eloko ezake na yebisa ka bande konanga ibele. Soki ba détecter que ndeko na aza na cellule cancéreuse. Joye tango zolia. Koya na yebembe te. Koya na yebembe te, ebembe za ko lobo boyi. Mutu zolia lisusu te koya na yesu. Akomela nini ndeko na ngai? Akomela nini? Soki ndeko na aza na cancer, aza na problème teli kana ni signe ya cancéreuse. Joye azolia aza en bonne santé. Na lobi boye papa vraiment ya mundo mwana yebisi ba tokobomana maladi tokobomana parce que eloko ngai nazo banga oyo ngai na tozo traiter na temple de wasa ngo eza liwa soki mutu akufi na kotika ko dénoncer te que ya connaissez kusibibembe ekozala message ya lukuta ya connaissez kusibibembe ndeko na ngai bakazina tokomi wapi to bandina bino bitumba depuis 2017 voilà presque très mandat ya moto loke bitumba eza bitumba frontement oya kotia tembe chamusa tango ozoyoka message kondima te le message ya lukuta temple za raison de tokutana likola ndeko na bino mpona cancer de la prostate tout type des hépatites sarcoïdose pas de posu kisangati drépanocytose ou bien anémie SS c'est ça maladie incurable. Insuffisance rénale. Mutu pesa na lobi nazo komisa bande ko nangai oy na éviter na comprendre que tino bakaza pour ataka prophète ou bien azaka ka mutu ndenga azaka bon ndenga balike beza bible de komeli onde ko labino no way aba azaka sula abanda komela masanga mais révélation moko ye balobi boy ebi nzambe ye moko nde mutu asolo na nowe etateke mutu oyo nane nzoto oyo ya makolo na ya temple du roi Salomon na ya mwana mobali oyo makesela na ndeko na bino nani Manix Kembolo et puis na Didekuk et puis na ndeko na bino Elezer donc nani na rolo de magazine yosto nani tokomwa wana eza banzoto mais esprit eloko esala ezakini Zambe ye moko aye ayebisi Noé yebisa bantu boyi kaka nzamba akendaki kotere ma place ya solar akendaki kosolola na solar Noé oyo bandaki kolongola bilamba bana bazotana mutaka wana mais nzamba akeye kosolola na mutu wana sasa mutu akosolote mama soki nzamba alobi encore à travers mutualité mais lobby mais ayebisi solar yebisa bato boy parce que pour le soki solar ramele bato bakomona kaka na luwenge lokuta voilà ozomona bayebisi doa yebisi bato boy nzamba yebisi ngaye vraiment manoka moko aikosala na ndenge moko ya kosakana te mbula ekoya voilà soki mbula ye ekosala 40 jours bato olobi wana nani azote bato na 5 heures bato base balale noweazoloba nini nowe alobi mbula ekobeta manoko moko ekoya ekosala 40 jours mokili ekotona lukuta longo nani osolar mutu ya molango wana mutu ya molango wana bango bazala kaka bongo
asambeli masanga na makelele mais tere no kumusoso bande ko yangai temple eza na ba jeune fille ebele na minute oyo ona yebi baza ko souffrir likambo ya cancer cancer ezoyela bana basi na libele soko moni mwa mbume esali yo kima na hôpital basala opération bato abongo soki baye na temple eloko eza nango te yango nde nazobetelo solo yango nazobetelo lisolo oyo efeli ya noe ntango mvula ebete bato bakomi kolela solare nowe akomi lisusu solare te akomi jour wana akomi lokola moyezi banyama na zamba baye kokota na bwato mvula ebandela le nyama ye kokota na bwato eza koloba boye mamu landa message ya grand maison nalobi boye c'est ntango tu roi Salomon zamba asali ngolu attaque numéro 1 mwamba nalobi boye ngai moko naza sir selon message forte nayebi oyo ngai nazoloba parce que soki bango bomoni ke te mpo ebele bayebisi moko abenga jour moko na États-Unis papa ye omoni maladi ozobenga wana bakancer wana omoni maladi ozoloba wana bahepatite wana tika na yo vanda sui vanda calme po soki ke ozotraite yango mpenza ya solo okomiliardaire nayebisi ye papa ye eloko ezosala bino eza nini bato balingi mpo yebaka azwi traitement avandi na kiti moko eza kiti wana eza nani eza na courant bazwi ye boye nani ya mawula ndenge bavandisi yo boye ale ematisi yo likolo ya dole wana nde mpo yebaka na kendaka na traite ubi ale kote na mbeto wana eza électrique ndenge eza wana kotambola ndako mobimba seke abiki nde abiki biso tolobi boye na kotelemela mpona nzoto ya bato sante tokodefendre yango ti suka soki oza na cancer tout type de cancer bosukisanga maladi eyaka esilaka moto akosa yo te biso toyebisaka bino bo maladi wana esilaka te kelke soko otamboli soko olingi ozwa solution eza temple banzete temple olobi te moto akomi na niveau ya dialyse eza déjà trop tard mama yoka maloba na ngai eza mbele moko na motuko biso ya nowe tozobelela bato bazoyoka te moto akozala condamné traitement en vie ndeko kozala na tala na vie soki bayebi biso maladi oyo eza cancer kokota na distraction te benga biso oza na problème etali ya hépatite benga tout type des hépatites benga kozokalima te ntango ozozwa kalima oyo tozobeta sete lokola nowe oyo akoyoka bazaka na bango basi ndeko ye nalobi boye mpo na koyebaka eza ya solo tosukisana sukisanga mpe nga mpe nasukisa yo soki oza mpenza mwana mobali tiana na loboko soki oza mwana mobali mpenza ke mwana oyo ya mobali soki oza mpenza mwana mobali sukisa temple motuna moko epa na yo bamaladi ebele oyo ozali kotraite soki moto abiki mpo na libela ou bien ezalaka mpo na combien de temps nalobi boye bosi boyoki déjà ndenge topesa mbele epuis bandeko oyo bapesaka mpe so batémoignage ezalaka te ke bayimu ou bien ke soki topesa eza kalima ekosila vraiment mama eza traitement curatif oyo ezosilisa ale zwa marteau de secours eza opération marteau balobi ezali ya kitoko balobi eza bolisi loyo nalobi maladie tout l'esclérose en plaque eza maladie incurable mais bengati psoriasis eza maladie incurable mama eza maladie moko vraiment nayebi te psoriasis omoni nzoto okomona ezovimba epuis moto ezopenda ozoyoka chaleur mingi epuis ezotumba ye eza maladie incurable nete nani l'esclérose en plaque eza bomi neurologique ndenge eza wana ezobebisa banere donc moto akei hôpital mbala moko résultat ebimi kima mbangu yaka na tamba maladi nalobi maladi incurable nalobi teke tolibuka ya mikemike Parkinson eza maladi incurable okomona mutu azolenga mais eza maladi incurable bobenga biso ndeko tambola suka sukisanga bana mibali bazana oyo olingi ke okota na fimbu shukota esika bazobenga esika mwana mobali oyo eve akendaki kozwa force na jardin d'Eden temple eza jardin
yaka bana mibali yaka na kotisa bino na jardin yaka na kotisa yo na jardin bana basi oyo mpe baza na wana tokokotisa bango na mandungu na jardin wana bao balingaka taille ya gitare kati wana nyonso ezali awa mama nalobi mandungu eza na kati me nalobi boye bana mibali naza na mposa nakotisa bino na jardin de din didie kikoyoki oza na mposa ya kokota na jardin de din o renie yo na yo jardin kono eseke yewa nde eseka nzambe ye moko amonaki ke wana mobali oyo akotaki na jardin de din lokolo ye amonaki ke ezalaki kindoki mama ezalaki makambo moko na kota na jardin yaka na jardin toza na mfimbu sikota epuis toza na marteau opération biloko tu ezali temple nalandi tradi praticien moko boye na nzela ya théâtre moko biso omona moto azobika na nini na marteau bolanda bato wana te baaventure ntango mosusu marteau wana bacomprenaka te bato so bayobeti marteau de secours esilinalingi na explike yo boye voilà en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle mutu na ngai nalobi esuka nalobi boye naza clair na médecine naturelle soki omoni témoignage te eza lokuta mais oyo akomonaka eza lokuta akontredire nga nalobi boye benga ndeko wana alakisa yo mpenza tala jour moko nayebisaka bino nga nazalaka na posa l'état congolaise azwa biso na oza tradi bongo mpo na koyeba expérience na yo toza na poso tomona maladi songolo pakala oyo olobaka wana traité nanu soki esengeli mpe te pete maboko oyo ekokufa na bampete jo marteau de secours jo marteau eza mpona boboye bakisi eza makasi eleki yango nde omoni olene lobebele alina kobeta marteau erépondre ngai voilà bandeko nalingi nayebisa bino boye temple alobi otamboli omeli bakisi na ya komela na ya kopakola esimbi te numéro ya suka ezali marteau de secours yango nde ezali fin yango nde penza wana mobali ya otro yebiso yo wana voilà réponse na lobi bobo aussi o répondre ye ayoki na répondre voilà aya na malade aya na malade ye pe atelema voilà yo traité ye pas traité bapesa nanu batradi bapesa bakonfie bango tomeka nanu totie bacaméra liboso ata motu moko akotelema aza te nga nzoyebisa bino eza mosala na biso voilà oyo eza mosala moko nalobi temple eza ceinture ya suka soki tozangi yo akende osambela voilà nalobi eza ceinture ya suka oyo ayebiso yo wana ngai nalobi boye il faut témoignage maladi ya ndeke sante osukisa ngati voilà baépileptique boza kotenir voilà tozokima nsima bana lisusu bana mpe lisusu ya autisme bana nani bana ya autisme mwana abotami ozomona mwa mayele mingi te voilà mais bosukisa biso voilà eza mosala oyo nalobi boye na koloba yango tisuka bitumba ekokende ti 2300 bitumba ezokende ti 2300 alors tozo koma mpenza na suka ya émission na biso temple asi alobaki alobaka mingi te bolandi batémoignage tout au long ya émission yo mutu ozotia tembe ti lelo yaka nano eza na baninga oyo bazotémoigne balobi nga mpe natiaka tembe nabaka baaventurier wana me ntango aye andimi ye moko baforce ye te alobi ye moko nalingi na témoigne yo mpe yaka otémoigne tout type ya maladie bino bandeko boza na batension oyo nga tension nanga esilaka te natambola partout yaka nano meka temple alobi numéro ceinture ya suka eza nde awa oyo nga mutu ya diabete oyo ngai mutu oyo bahepatite oyo ngai oyoki mwana oboti ozomona mayele na ye neti ekoka te mwana aza kwa kizengi lokwa kizengi te yaka kovanda na ndako te yaka toute sorte ya bamaladi bacancer surtout mpona bana basi tout type ya cancer aza kobeta se te aza kobikisa yango boya botika tembe bomekana alors temple na olinga message mingi ezala mpona bandeko ya diaspora na bapériode oyo tozali ya bacovid-19 po est ce que boza kose comprendre très bien na baclient parce que makambo ya kotinda baproduit na bambongo est ce que ezolekana très bien mais eloko esalamaki mwa eloko moko ya moke lokola ngai nazalaki mpe te malgré nani ndeko na biso parce que soki nani
tosoli na ndeko na biso siko kozalaka ndeko oyo azalaka disponible. C'est pour cela tobanda kolandela baproduit mosusu yango nde nalobaki boye moto oyo azwaki baproduit te oyo ke oyo azwi lokola ngai nazalakaki te abenganga. Temple aza déjà de retour benga ye abenganga parce que okozala moto mosusu abengi ngai boye ou bien ke azalaki na baproduit azwaki yango me abengaki ngai te il faudrait abenganga ozomona parce que eza mosala na biso tondima na biso mpona kosala to vraiment moyen que makoto promotion batindaki nga bongo na voyage nazalaki mpe te mosusu atindanga mo nete dernièrement nazalaki na Gabon ntango natindima na ngai nazalaki nakila mpe su Gabon moto apesinga mpe sumongo na Gabon ozomona siko bandeko wana mpe lisusu soki kozwaki baproduit te obengi biso nga biso nga boko nazalezala te Temple alobi aza déjà de retour bomoi na ebandela émission natunaki ndenge nini olimi ozomonana te parce que eza na bato ebele batungisaki nga marula tozomona Temple te ya marula Temple ake wapi bozotourne lisusu qu'est-ce qui se passe o akangi ou bien nini grand maison ekangami te ezali na Kinshasa ezali na Congo Brazzaville mpe na baprovince mosusu na Gabon mpe lisusu awuti ti na Gabon Temple pe fungwami kuna alors nga na olinga na sukisa me Temple nayebi te soki loba susu ya suka ezali mpona ya suka eza boye tambola soki osuka osukisanga tambola ndeko ceinture ya suka benga biso mibali boza na posa ya jardin kote na jardin soki oza na mwana mwasi aza na posa ya mandungu tokusuka na jardin eza mandungu ndeko nazokosio te mambo. Voilà, tokomi na suka émission ya lelo mbote na bato nyonso bandaki biso na monde entier parce que tokomi wapi tozolanda ma partout tokomi wapi ya ndeko Eliezer ya honorable Eliezer tozolanda ma partout na monde entier parce que eza na bato bazobenga Temple bazosenga bakisi na Chine au na Japon partout il y a nos frères et sœurs congolais bazosenga bakisi kodute na yo te benga na ba numéro oyo ezali affiché olingi obenga mpe ngai ta mosusu okobenga Temple te nga okozwanga na 085 52 77 980 na bandeli 085 52 77 980 à part liwa ndeko ya te mais soko oza na ndeko no aza malade azoloba nanu kima mbangu na Temple mpo awa nde ezali ceinture ya suka tokutani na bino mikolo eza koya.